Bakoso te. Nyonso bakomeli baza eloko osila loba bekomeli baza bakomeli baza bahypocrite. Nandimaki na bota, okanaki na vie ke nabota mpo nazwa mokanda. Me ntango yo ozwi mokanda, ozwi zemi, oboti, ozwi mokanda, moto oyo oyokanaki na ye ke bobota mpo ozwa mokanda, okotikeli wana. Mais Abiya Djani ayaki kosunga ye mpo azalaki na mposa azwa mokanda, mais ye leko azalaki na mposa azala vi na mobali moko abokola bana na ye. Andimaki mpo na nini? Andimaki mpo na nini? Fala boya yango. Soki Djani oyelinga mpo ozwa mokanda, c'est vrai pena oyelinga mpo ozwa mokanda. Soki nandimi zemi na yo ekota libumu na nga, ça veut dire après zemi yo ntango bebe abotami, nga François na ba course nabunda mpo yo ozwa mokanda, c'est clair. Yango na Apo Firenze aza trop, aza makambo ebele na motema. Amona masa masa kenda kimbi ya Apo Firenze c'est Djani. Donc yo ozwi oboti ba mwana liboso odéclare Bon, basi mosusu bakutu aza na zemi deja boye, papa azomwa libumu na nga ndenge etondi boye, ici il y a un homme là-bas, abandi deja kolobaloba pa mondele mpona mwana aza libumu papa na ye mwana bota ya mibale so eye susu mondele arépondre yo kaka te, mondele aboyi susu ya misato so mondele aboyaka yo po moto azwa mokanda ya mwasi na mwana moko yo kuna misato mondele aboyaka yo osali démarche te. Jani mosusu azala te, banda Jani akufa, Jani mosusu aza te. Biso bamosi azo bafier awa, atie libumu monene, atie costume, atie cravate, akende boye, ajoue role moko ondeka ye moko aye, parce que Jani aza te. Ejoue na Jani baventire biso bajoue so ya théâtre awa, bana niveau ya Jani te. Ejoue na Didi Kambala, biso baso bafier awa, babeti yango, babengisi boye, babengisi ngai na film, sila abengi ngai fionto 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 boye, baniveau bato mosusu te. Vous comprenez? Qui va jouer comme Dani Kambala? J'ai là aza te. Mais c'est bio aza te. Qui va jouer comme Gianni Faye? On joue ça aventure, aventurier. Je te patron, patron. Je sais, c'est-à-dire, aza polyvalent. Rôle, aza te. Osunga moto wana te, osunga ata mawa bana. Mabala kutu te, bana baye nsima. Mawa Gianni. Asala yo ozala prime. Bolimbisa na seki biso, biso bana poto bakokanga bakokanga banda 10 heures tika to sa ambulance eza te. Obi vie vie akufa, telefone ezala na mbila, la police enregistre nanga baappel tout ya vie na moto abenga ye moto asuka naza nango ele nayebisaka bato, bato bamonaka na ozala mpe sur chambre moko te, nde alobi ye bauta esuki kokota na mobali mosusu, biloko wana nyonso. Tola siko yo na chambre moko te na motu, ozokota na mobali mosusu. Toi, tu crois que mobali akota kuna te mpona bete bango? Ese na eyafa yokanisaka makambo ya kufa mpo ya nini vie bongo bana oyo alobi e kasi etikala na charge na yo nandokanisa. Moto azolela mpasi, moto azokenda kokufa, yo otala bozomona boye, ofilme ndenge azoloba watu na ye: toseki, moi c'est Gianni, toseki, moi c'est Fionton, moi c'est Fionton, moi c'est Fionton. Bozotala bapopulaire eno te, bozwa ete tosala théâtre, bokende tomona théâtre basimeli. Soki yo sila kolinga bandeko na ye ya basi na mibali basalaka mosala, soki ye alinga asala film place bandeko nde wana bazali bapesa wana, eza mabe te. Eza kutu aza motu oyo faut koféliciter ye, parce que apense na bandeko na ye, apense na banigérien kuta te. Te, esila kotricher bongo te. Nalobi na yo, tala kutu sila nano titre ebimi te, na histoire nano toyebi te, mais tala ye bouge mokili. Yesu mawa, nanu film ebimi te, nanu titre toyebi te, mais ça j'ai pété les plombs. Okata, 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 okata. Te, kuna soki eke so esili bafoto so bamana esili yango esima. Mama Sara eza wapi? Te, nga nakotisa, nakotisa alors mama Sara so esili kuna po esima ye so. Te, basololaka. Ici y a pas comparaison, eza te ici. Basololaka na Sara, babebana. Yebi te omata okita, c'est bisalu aussi la mams eza ta na ye deuxième date yango lebeti. Mais osala mosala, Sila azotravaille, aosala mosala. Eza soni na jalousie ekomi yo tala boye bafanatike na moko balobaloba bosala bacommentaire boloba mpasi na banda batiaka ndenge eza bomoi ankatimini ankatimini soki président na bango kale na bimi yango Sila aza lokola mama na ye, mama kale soki ngambo naza lokola papa na ye. Ezali oza nani? Oza nani? Bakale baye na nsima, bapetits baye nsima biso. Kale ba bapetits oyo baye nsima biso. Oza papa Kale? Mais oui, oui. Mama Kale basali osali te. Neti nini? Quel spectacle? Kale basia mabebe na neti nini? Abisa te bela se neti nani? Ba spectacle. Quel spectacle? Badina na ba duchesse, ba neti beli pa na ye. Baza ebele, bamwa molopo, batheresia bisi baza na alcool. Baziko baleki epai mutu boyebisa eziko babongo balinga te, mais baestra molili nde bachacha bamokiba na comprendre mpe na eta moko ede aida oto naojouer naojouer na problème te kabelanga na vie eza na vie. Parce que place oyo olukokata ntango nakufa nazi problème na famille na ngai, moto asuki na ngai Cécile Alisa. C'est vrai, naocritique ye na ban'importe quoi série wana, mais moto azwa mbongo na ntina Cécile Alisa. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le maneke de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolinga biso na biso ba vérité awa na kati ya Congo Liziba TV. Merci de tout bosengaka, bolingaka biso, bosepelaka na émission na biso, bolingaka totravaille ndenge tomesana kotravaille, oyeba kobatela biso, oyeba kozala na biso. Merci na Nkolo Yesu oyo osungaka Kevin Panda Lekechu. Botalaka ba émission na biso, botalaka biso partout dans le monde entier. Merci na baabonné, bamama na biso oyo bolingaka Kevin Panda na bino, bosepelaka na biso, bosepelaka na mosala na nga, surtout na bapartenaire nyonso oyo bapesaka nga confiance, oyo balingaka nga, oyo basoutenaka nga toujours, oyo batikaka nga na kweya te. Merci lisusu na FBT misala nde oyo ya mama Nathalie Fikipo na papa Paul Fikipo. FBT ezali transfert d'argent partout dans le monde entier. Oza na mposa batindela yo mbongo, batiela yo partout, grâce à FBT misala nde okozwa mbongo na yo dans le calme, dans le silence. Mpe napesi su merci na bato nyonso bosoutenaka Lekechu. Merci na ya pasi Horacio, ya pasi Horacio, yaya baleki, napesi yo mbote. Babi mwasi ya mokonzi aza mokonzi. Ya pasi Horacio, yaya bato ya Jolita, napesi yo mbote bisika ozali. Mpe merci na banso bolingaka Congo Liziba TV, botalaka biso, surtout na bapartenaire. 2026 oyo tokosala toujours mosala. Olingi nga, nalingi yo, olingi nga te, na kolinga yo mpe te. Voilà, tokosola plus na analyse na makambo toleka na kati ya monde na biso ya théâtre avec papa Ibutu oyo tokosolola na ye, ya Jampi, ya Jampi problématique, ya Jampi problématique. Tokosolola plus awa kosepelisa bato tu baotala biso, esepelisa mama Nathalie Fikipo na papa Paul Fikipo, sans oublier Anana Takaza. Esepelisa Nana Takaza, esepelisa fondation, esepelisa kosepelisaka bato toujours mokili mobima. Mama Nana Takaza esepelisa, aza super ya basuper. Oza na mposa lopango na yo partout, benga biso to okende na fondation esepelisa. Ya Jean Boni? Ouais, bonjour, l'équipe Panda qui m'ezali qui m'a peut ezali parce que omoni biso bana Nzambe soki déjà ozwi souffle na vie na journée, yebaki Nzambe avisite yo. Kimi eza nango na ngolu ya Nzambe. Voilà, kimi eza nango na ngolu ya Nzambe. Nde tosepeli na yo komona yo susu, parce que tozwaka yo pamba te. Soki tozwi oseke likambo eza to makambo ya koloba ezali, parce que olobaka toujours vérité. Avant tobanda bango, bato baa kotala sikoyo na Congo Liziba TV, okoloba nini? Non, en tout cas, merci beaucoup. 2026, na Congo Liziba TV. 2026, tokutani sikoyo nga yo. En tout cas, bato oyo baza toujours kosoutenir Congo Liziba TV, merci na bino. Bato basoutenir ya champion, en tout cas, merci na bino. Natombeli bango 2026 elamu. Biso bakatolike tozala totombeli bino, natombeli bango nyonso. 2026, année moko ezala année ya prospérité, année moko ya bien mpona bango, année moko Nzambe avisite bango ndenge azovisite biso. Voilà, merci ya Jean-Pierre. Toza na sujet ebele tokosolola plus awa, ebele concernant actualité. Non, bapolémique tokosala te, toza na polémique te, mais tokosala plus baactualité lokola biso misana kosala toujours actualité mpe analyse na makambo ebele. Touti kotala émission ya moko ya ndeko na biso mpe aza actrice comédien, Labrine, oyo après 2 ans, je ne trompe pas, mort ya Adjani, aye kobimisa oyo akoki kobimisa, aye koloba oyo aye koloba. Je sais pas, komona aye kosala émission na ye, aloba ya Jani neti na extrême oyo elobamaki ato kotala ya Jani alingaki ete azakobwaka plus mama mwana liboso aleki na baémission, mpe alobi susu ya Jani baete abotaka na ye mpo azwa nde mokanda. Je sais pas, na babiloko to otali ya Labrine wana, est-ce que c'était d'abord important Labrine aya kosala émission sortie médiatique? Non, azalaki nango important te. Labrine, c'est ma sœur, mais ezalaki important te parce que Labrine akobeta biso lisolo ya Jani te, mosusu bakomprenaka te. Moni, soki motu wana azalaki mobali na yo, eke yo ye après okuti na mosala wana, kolinga te olakisa bato ke non, ngai nde il faut nabetela bino lisolo ya motu wana oyo azalaki mobali na nga te. Luka oyeba banani bazalaki na mobali na yo avant yo, ezala basi, ezala mibali, et surtout bandeko nde bacollègue ne bacomédien. Ezalaki important te. Ntango tolukaka aloba, aloba yango te. Afandi kaka, azolela, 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 azolela. Labrine, tala, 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 yo mutu ozalaki na mobali, explique biso nani aloba te. Lelo Jeni asakenda, Jeni sa poli ndenge ozongisa biso susu mpasi na motema. Eza important te, eza important te. Lelo oyo yo, ntango moto azoloba ke non, tutokasa mpe ezalaka mpe mwasa Junior Lusaulu. Nani? Junior Lusaulu. Oyokaka sango? Toyokaka. Eza vérité te? Te, toyokaka. Sikoyo théâtre azamobala nani? Toyokaka azalaka mpe mwasi na ye. Ye nani? Labrine. Sikoyo ntango yo na kini a déjà vie azoboka mwasi na ye na limete, mwasi na pemi, mwasi oyo abalaka, tout le monde ayebi yango. Bakisa mpe ezala poto ya Belgique, baza na feti wana, bato ebele ebele. Feti yango ezala mwa camouflage, mais bato bazalaka, bacomédien mosusu bazalaka, feti ezalaka. Labrine ayebaka yango ke Jani aza na mwasi moko koma ntele ntele ntele. Labrine pire petit ya Mao, Mao na Chic Loyenge. Kili Chic Loyenge, c'est nouvelle Loyenge, maître pai biso na nouvelle Loyenge, balabri, bamao, bani, bavie Jani bana na Chic Loyenge. C'était comme ça, nouvelle oyo tozwa de Londres, bayebakata bazela baguerrière, banani, bawili mambu totukoto baphénomène esuku. Omona Chic Loyenge otoyo balabri me labri kutaki après me baepela bafe moselu mpe ape son âme yaki guerre ya bongo. Sikoyo ntango yo obikela moto oyo nakuti na groupe oshikisaka tolinga na vie ta masolo eza boye, eza boye, abali kutu mwasi boye, abali kutu mwasi boye ya limete to mwasi ne boye, ye na mpe yabaki te, ayebaki yango. Mais pourquoi na kini awa olingi mambo nyonso wana, azokumisa mwasi mpe na kini yo oza akenda viakenda akenda kobala même même nani mao bayeba te. Jour yango afandaki efeti, surtout ni Christian Peti, Christian Peti elongo na Belgique. Wana awa mao azala mpe na mama mwana, mama mwana. Feti bakenda, feti na course, bakenda camouflage, ezala feti mwana camouflage, bakoti bableu, kokuta lekinga bwa eleki na Merci de m'avoir branché Believe. Koti liberté bake fete. Sami mokili eh, pardon, Sami mokili mokili te. Sami Mantula. Combien bayebi? Sami azali mobali ya Blandi Mafuta. Blandi Mafuta botala ebana. Zela pardon, Blandi Mafuta botala ebana. Ojenga la viande. Biso ekengi kona. Yo bana mantolo biso kuna na image zo. Sami, Sami Mantuila. Acteur oyo ojouaka na ye. Mobali ya Blandine Mafuta ya kala. Ye mpe azala bango bato bakenda feti wana. Ça veut dire na limete ya camouflage. Mais ntango vie déjà oyebaki makambo na ye. Bokuti na poto. Bokomi na poto masolo esalami ate petit eloko moko olobaki nazongi na obikela kuna nazalaka petit ya mao masolo ya mao ti kasi bango tobani na chiction loyenge ti oui na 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 mao na na nani na ye la brune mais bango na chiction loyenge na chiction loyenge bango tobaki na groupe moko siko ntango yoke bokomi na poto eke eza ke La brune abimi na nzonzi après afoli la brune ba nzonzi kokota yango kokota oyo frère frère kokota kokota c'est Gianni si vous voulez bien Gianni oui tu as nzonzi boye la brune azala la brune azala la brune azala Gianni moto aya na ye ayi mwa moke kake ya base ba joueur ba junior ba junior ba major bisadidi ba joueur producteur ya minene minene ba eloka ba joueur ba na ba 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 nini ba vela biso titi kalu c'est Gianni mutu tu bayebaki ti oyo ti oyo atournage bongokela te Gianni nani Gianni avandi awa mwasi na ye mwasi na ye la prime toyebi mpe mao ta bakoso te nyonso bakomedi baza eloko mosi aloba bakomedi baza bahypocrite pourquoi loba boye tournage bokela te se ya na biso mao aza wana Oza Gianni na masolo nde eza toyebani seri wana nayebaka mao na si je me trompe pas omoni ya avenue ya sori kanda kanda avenue elandi ya ba ya ba jokisa okoti omati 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 entre etiopi tiopi bagambela kakati kati wana kasi nayebaka bana bana Gianni baza wana nde soki mao avandaka wana mais place baza bacommentaire oyoka ezala wana bakisa bafufu banini bana tozona wana ntango komi na poto ndenge mona nini na video nde alobi kena na nandimaki na bota okanaki na vie ke nabota mpo nazwa mokanda me ntango yo ozwi mokanda ozwi zemi oboti ozwi mokanda Mutu oyo oyokanaki na ye ke bobota po ozwa mokanda, yo pe okotika ye ndenge wana? Te Abiya Djani ayaki kozinga ye po azalaki na posa azwa mokanda mais ye le contraire azalaki na posa asala vie na mobali moko abokola bana na ye. Andimaki po na nini? Andimaki po na nini? Fallait aboya yango. Soki Djani oyeli nga po ozwa mokanda, c'est vrai pena oyeli nga po ozwa mokanda. Soki na ndimi zemi na yo ekota na libumu na nga, ça veut dire après zemi yo tango bebe abotami, nga faut nasala ba courses. Nabunda po yo ozwa mokanda c'est clair mais yo ndimi sikoyo mwana moko te mwana moko te ya liboso osala yango obundi te kozwa mokanda eleki ya mibale obiniete na kopesa te ya misato no ye jala kufa na susi ya mpona susi ya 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 nani ya ye jala kufa mpona susi ya ya la brune Olivier ye Jenny akufa mpo na souci ya la brune kosa aventure te kosa muta koso te kuto parce que vie déjà bana kolela asoko sikoyo ba bato bazokende poto bazongi bake bazongi bapeti bapeti bakei bapeti na baasi mosusu baosoka bana richesse baokende miki baosoka soko nga Jenny qu'est-ce qui ne va pas basi bana misato na poto Bana misatu na poto. Omundela otoki tokenda so poto moto toyokaka masumu ke il faut mwasi akende koloba kuna fa samba. Si mwasi moto alakisa papa bana ya bana oyo yo yeyo. Nani? Na Jani? Jani déclaré bana ndenge nini ya oza mokanda te. Démarche okosala ngo bana ndenge nini? Ba tina ba foyer. Il faut na foyer kuna osisi mama foyer so parce que ozomukana mukana na foyer otela kimaki nanga mpe foyer ozwa te oboye il faut uta place moko ozala base moko oyo okozala yango mpo odéclare tozoyoka yango à chaque fois avant même yango na apo Firenze aza trop, aza bato ebele na motema, mais amona masa masakenda kibi apo Firenze, c'est Gianni kibi Gianni, c'est apo Firenze. Bango mibale apo aza makambo ti mosu atalaka kaka boye, eleki eleki ya mosusu. Soki apo lelo mosu asola na la brine, atalaka sikoyo bala Gianni, atalaka bala Gianni parce que na choix te, masa na yo aza te. Donc yosi oboti ba mwana liboso, odéclare bon, basi mosusu bakutu aza na zemi déjà boye, papa azomwa limunaka ndenge etondi boye, ici il y a un homme là-bas, abandi da koloba loba pa mondele mpona mwana aza papa na ye, mwana bota te. Mibale so eye susu, mondele arépondre yoka te, mondele aboyi susu. Ya misato so, mondele aboyaka yo po moto azwa mokanda mwasi na mwana moko, yo mona misato, mondele aboyaka yo. Osali démarche te, démarche ezalaki te. Soki démarche ezalaki, vieux so fai akufa te. Mais soki na kinya moto akufa na souci, basi so na oyo aza na Selembao, moko aza na Kala, mosusu na Ngiringiri kuna, mosusu na Bumbu, mosusu na Ipele, Mbanza Ngungu, mais bolingo eza kaka. Asala mabe boye, olali te butu mobimba. Donc tokomi na poto parce que no mpe petit soki adéclare nga koti mpenza makambo na nga azi mokanda. C'est que peut-être ya Gianni déjà azalaki po tokaki selo barumeur ke déjà soki azwi mokanda, azonga na ye Kisasa, abengisa mwasi na ye ya poto abalaka wana. Mais où est le mal? Oui, le mal yo. Où est le mal? Parce que à partir kina déjà ye ayebaki na mwa mwasi wana ezala balaki abe masolo déjà nde ezalaki ayebaki azala na mwasi, ala mwasi alimete, ala mwasi mao, ayebaki yango, ayebaki yango. Soki akomi na poto, ase décidé okipe lisusu ya mobali na yo, parce que sese ezali déjà akili mito ezali déjà mona poto. Ntango yo okomi na poto oyo, pesa vie chance obi ayela bemiso te mpona baka biloko eza wana azotisa bato oyo bakisa biso mpasi ekola mpasi. Se Gianni mosusu azala te, banda Gianni akufa, Gianni mosusu aza te. Miso bakosa biso bafier awa, atie monene, atie costume, atie cravate, akende boye, ajoue rôle moko ondeka ye moko aye, parce que Gianni aza te. Ejoue na Gianni bafantire mosusu bajoue so ya théâtre awa, bana niveau ya Gianni te. Ejoue na bibi kambala, miso bakosa bafier awa, babeti babengisi boye, babengisi ngai na film, sila abengi ngai fionto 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 boye, baniveau bato mosusu te. Vous comprenez? Qui va jouer comme Dani Kambala? J'ai là aza te. Mais c'est bio aza te. Qui va jouer comme Gianni Faye? On joue ça aventure, aventurier, je te patron, patron, je sais, c'est-à-dire, aza polyvalent, rôle, aza te. Aza te. Parce que bokota kaka mitema mabe moko, bokota kota bagenre moko boye, ondire so ndenge nini yango bazo échoué, échec, échec. Kala kojouer kaka awa wana costume na yo, cravate, otie cravate na benonge, cravate te. Ozo comprendre idéologie? Toza artiste, faut jouer partout. Lelo oyo tozanga Gianni, soki mwasi na oleka na télévision, balelo te ndenge eza boye, kuta akufaki te. Basi wana tozala koyoka masolo wana déjà afa yazonyokola vie na poto. Biso tuna question, mais nani vie fa azoya te? Baleki bazoyeba okili bonso, mais nani vie fa azoya te? Bato oyo moto eza awa fa ajoana biso awa na ejoueli ya Gianni wana, nani ye mwana poto ayiti afandi komina? Ah, banzonzi besalaka oyo, combien de personnes baolukanga na jouer, nasaka te bale retour nake nazongi, nake nazongi ndenge mosusu. Tala lelo bapesi na biso oyo baosala yango, bapesi biso ba Jérémi Chabani baosala yango, baoki ba aller retour wana. Atala ba Jérémi baoke baozonga, atala ba Anse Lozolo baoke baozonga, atala ba Duchesse baoke baozonga, atala ba Zigoro baoke baozonga, bapesi baye nsima na ye. Oyi mpasi nini esaka na motema? Atala masa na ye moko boye apo Firenze, toleli oyo, tosoli, tomeli mpe. Epesa bango mbote. Lobi nango akoti kini. Ya tika kaka pasi obi nini ezofanda motema na ye. C'est pas tout le monde akangama na motema. La brune fala sala, il fallait kaka aider ya tika ye bakaba. Il faut soki azalaki mpenza la brune oyo toyebaki na Kinshasa awa mwasi atiani. Ntango okomi na poto okutana vie obandi kobota na ye. Sala ata effort na souci wana. Ya meme ya bana. Nasuka ata moto oyo vie oyo soki azongela basi nazongela basi na ye parce que na kini ajala epe na basi na ye mosusu oyo ayebaki okosunga moto wana te okosunga ata mawa bana mabana kutu te bana baye nsima mawa jani asala yo ozalaka brine obaoyi mpasi mibale batikala bango te soki akotumbola mpasi kola mpasi soki otikala na mpasi komona ye na émission yango face na ye facial na biso na théâtre epa maître epai donc tozo répétition ki fait mobile personam Johnny Ntsakala Willy Mambu taso ntango bana otangela yo Willy Mambu Ntsakala Mungweri yango ebakata azwi soli bato moko baza déjà de bayi donc c'est bayi moko théâtre batangisa biso eloko moko babi babi yango expression faciale. Ah oui. Olivier. Lisusu expression faciale. Expression faciale nakofanda boye na biso yo naoseka nabi yo azoba azoba yo moseka yo yo azoba comprendre tokende koseka biso mibale mais soki nakongeli biso yo azoba omayebi te komi kosela kosali yo okangi boka biloko nseni okomi eza zoba oyo biloko mibale ye azosala émission asala théâtre ayebi expression nini biso bakomele toyota neti azoloba makambo ya jani oyo ye azoloba na expression na ye ya biloko mibale makambo azoloba jani oyo azoloba jani basalaka boye nayoki mpasi eh, jani boye luvunu eza deux expressions. Ça veut dire na début ya émission nateya bayuma mosusu ya bateatre te na profite na nateya bango na parce que John Zini ayeba te cravate na ye ati chaussette ayeba fier de boye aye boye asisaka ti asali pika boye monene aye moi je suis pas tu vois tu vois nateya bango nateya bango nateya bango théâtre moke depuis 1996 quand j'étais petit des expressions différentes ntango ejani jani mpenza naleli jani nalobi jani mpenza ah nzambe na ngai docteur docteur mais pourquoi osali yango expression na yo esali elongi na yo na maboko na yo expression corporelle na yo faciale na yo ezosimba te na makambo oyo ozoloba taba nakangi yoka nakangi ah, koyena elaki te nakangi bango na tozoli mais pourquoi vous efrançais obenga mpe français lika pourquoi vous avez pourquoi vous avez fait ça bosali bongo mpo na nini expression boni moto oyo nzela aleki leketio eza te te ezala te yayo omoni moto oyo asala te so ateka fantinere aloki te omoni mpasi il faut ozongisa mpasi oyo ovivaki na misu na yo quelque soit comment yayebi ntina boye so balika lelo te na eloko moko soki obeti lisolo na bi ah ntango julien azalaki ah julien na ngai ye Ah! Neti aye epa na biso boye omona onini mwana aolia manioko na ye apesa nga minioko donc na pasi na naso chaque fois dans la mission mais naso mais na biso pasi basa basa yokatisaka mal yokatisaka ye akati azolia minioko boye asanga biso minioko na moko likolo nguba mona belinga pembeni lisolo na to to evolue. Comprendre? Donc ça veut dire il faut koloba likambo oyo likambo nyonso meme ya kala ata moto akanisi mama na ye to leki na kufa to mpasi wana olinga olinga te moto wana ata liboso ya kamera ekolakisa ozongi na mpasi wana. Bongo abikama olobi ke bapompier c'était le pompier bapompier baambulance bapompier bazalaki na place kotia ye te babi abenga ambulance ambulance ewumeli. Ezali 4 heures de temps. Ah, bolimbisa naseki, pardon. La justice de Dieu yana omoni, omoni mpo ani biso kutu wana na Congo na biso oyo, Congo RDC ya Fatshi Béton, Congo RDC, la République démocratique du Congo. So bazobenga ambulance, tuna bato bayebisa, so bazobenga ambulance na 10 heures, ambulance, ambulance, ça dépend ya hôpital. Ntokosa bino te bwana, po tokosa bino ebele bayebaka te. Bato bazala biso balia mbongo, tobengi ambulance, abanda so banda kobenga ambulance te. So bengi ambulance wana, mama ye bayebi ke hôpital minene wana pizza, oinsiste, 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 soki ezala ebele, oui, peut-être biso embouteillage trop ndima ba 3 heures, 2 heures, 4 heures, 5 mpona biso ala Kongo na tondima ngo. Papa, na poto, na France obengaka biso awa. Non, je viens de l'Europe, nakitika sikoyo na aéroport Ndjili na France. Yango tokaka France yango, biso okenda te banda 10 heures ti 14 heures, 10 heures, 11 heures, 12 heures, 13 heures, 14 heures, 4 heures du temps, obengi na hôpital moko, obengi na, parce ebele hôpital eza na France yango, ebele ebele yango, obengi na hôpital moko nde hôpital maboko. C'est des mensonges. Non, non, encourager même tout, c'est des mensonges. Bana poto bayebi te. Merci de m'avoir branché de live. Pourquoi est-ce que biso bana poto baokama, baokama banda 10 heures ti 14 ambulance eza te? Peut-être nayebi te, na province ezalaka mpasi mpo ambulance eya, to na capitale ezalaka mpasi mpo nayebi te, po to kozala ndenge nini. Abi bazala mpe sous chambre moko te, nde alobi ye bauta esuki okotala mobali mosusu, biloko wana nyonso. Tola siko yo na chambre moko te na motu, ozobotala mobali mosusu. Toi, tu crois que mobali akokota kuna te mpona bete bakuta nga mwasi abota ngai, mwasi abota, mwasi abota dernière fille abotama. Ntango abotami, 2 ou 3 semaines après, nde kosimba si, nde kosimba si, nde kosimba si, nde nabeti makolo, naki presse nango, naosala noke wapi, ata yo te fait ça. So yo oyebisa ngai Jenny Fay abi ke non, mso na poto akatelaki ngonga, omoni na eza na chambre oyo 18 heures, 19 heures, 20 heures, 21 heures, il faut kota ndako parce que nafaka na ndako nako. Yo oza na bébé, bébé wana aza bébé affection. Qui dit affection, papa na ye fasimba ye, papa na ye fatika na nzoto, akosola papa na ye, akosola mama na ye, yango wana affection tokola nango. Mais moza ndako moko, aza komona yango, effectivement aza komona yango, aza komona yango vi, aza komona yango, mais force ya kotelemela epi bana mboka, bato na mboka okimi mboka, bato tikali nga mokanda mpe eza te. Bona menace ti oyo eza te, tokomenace me tokosa bosi na mwasi nanga. Nga na bana mabongo te, tokona eti souffrir na miti oyo, place olala eza te, esimba te, akela suka la prime po tokoyokaka babilo moko. Mwa menace moto wana eza te, omenace ndeni mwasi moto biso chambre awa, nasi mobali na ye no te, omoni ta tala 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 mobali yango tokende epa tozo epai moko mpe yango moko okende quelque part entre guillemets, ondi yango mpo mire tokota tosonga mpe boye mpe yango moko. Obi no mbanda aza na chambre wana, yo koto yo na moni mwasi moko mpe nini, mwasi moko boye, tala babotani bana yo oyebi papa eza pasi mpe. Mais dans tout ça, c'est la prime. Amto akosa te, aza na moto akokosa te, ayebi abetaka masolo ya Jani te. Jani sa kufa, tokosala fo tobosana, tolongola Jani na motema na biso. So acomédien, tokosala fo tolongola mpe na motema na biso, tobosana ye nde tobosana ebale mondial, nde tobosana mondweri, nde tobosana Didi Kambala, nde tobosana bato nyonso bakufaka, nde biso mpe tokokufaka un jour, babosana biso ke ozosala mpasi. Chaque fois tozonga na makanisi moko boye. Na motu tozali kaka lobi lobi awa ozongisaka biso eleki na émission, tala tala, tu vois, tala asalaki boye, asalaki boye, asalaki boye, tala ntina yango te, tomona sojani te. Biso amoni kaka apetisaka kibutu kibutu, apesi mbote, apetisaka, ça veut dire vie moko boye tomaka na biso ye, tozaka na biso ye, abetelaka biso tobe na ntina yango te, to na posa nango te. Oyo asala, merci ye na Nzambe. Soki asala malamu mpe ajani ye na Nzambe, soki kaka nde Jani amona mpasi nde tozokoyoka ti viada ye bana misato mobimba oyo tokona amona moko kaka moto azwi mokanda yoko biti na 3 oyo Jani asalaki nini? Parce mobali na yo moto azopekisa okende te, ndenge eza boye kosala démarche te ya mokanda mpona Jani. Azongisa biso mpasi wana motema te, to na ntina yango te. Mais émission to alobi yango, moto alobi yango na émission yango, donc alobi yango mpo azokisa nde biso te, aconvaincre ngai eloko moko te, parce que balaka totuna tuna baquestion, aloba yango te ke Jani Jani akufa te. Jani azalaki na ye, tolobi bapompier, tala boye, tala boye, 4 heures du temps bapompier azo te, neti te po tokechange, nakendaka te, nakenda na Maribel yango te, nayebi te nake Maribel. Bana poto nayebi te, eza bacouple nayatuna te po 4 heures du temps po natia badingi nazo na boye na nzela, bamileti oya nango te, akufela baba on était porte de l'ami, obela porte de l'ami. C'est le moment peut-être pour. Quel moment? Combien de temps? Quel moment? Moment oyo oloba oyo akoapporte yango, basika mpasi te na ntina yango. Soki Jani akufa, c'est fini. Apo filete ayela kote oyo, na kote oyo baiso bayela kote oyo, bafilelo bayela kote oyo, tous les comédiens balela lela lela lela, bayakabi nanga Gabriel Bolembo bayelela. Azalaki na bavideo, azalaki ko ya Jali azoloba ndenge akufaki mbala mwana ndako, azalaki na bavideo, azalaki ko Mais ntango asala émission, tela biso émission nini? Video yango te. C'était important pas filmer? Mais ezali important asala émission. Moto azolela pasi, moto azokenda kokufa, yo otala bozomona boye, ofilme ndenge azoloba watuna ye: toi c'est qui? Moi c'est Gianni. Toi c'est qui? Moi c'est Fionton. Moi c'est Fionton, moi c'est Fionton. Bozotala bapopulaire eno te, bozwa ete tosala théâtre, bokenda nini? Basala te, tomona théâtre basi boyebeka tokende boleka boye epanza akeno Jani boye, Jani boye, akota motema, akota motema boye. Tomona mpe video esirikilaka, otalako te, Jani boye akota motema boye. Tomona video mo eleka boye, bilo mwa tya mwa boye. Ntango sikoyo yo obengi pompier, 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 obengi ye, ayi, asimbi simbi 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 Jani, ayi bon, non, tu vois, place ya te, nayebi te. Mondele yango bachange wana, batiriki te, bagreki te, balema te, bapolonais taso, bapolonais, nayebi te. Biso mondele atiki yo, atiki mutu oyo akokenda kokufa, azobouge te, azotitila biso, akotoya kotitila, azotitila. Mondele atiki mutu wana akei. Oui, ça peut aller, parce que mindele bazala mpe mabe trop, toyebi bango, tobosani bango te, baza mpe na bango mabe mingi. Na ntango wana sikoyo, pourquoi obengaki apofile nzete ayamba bosoka Jani, botia na mutuka? Soki oyo lapine azali na mutuka te na ta wana, voisin mutuka eza te, voisin ngambu kuna mutuka eza te, oyo ngambu kote oyo mutu, bango nyonso koto mituka eza te. Oyo akobelela po akota Jani na kati ya mutuka, bakenda ta na hôpital moko ya leta to hôpital moko privé, matisa po to hôpital privé mpe bokende mbango na hôpital moko privé, bokotise nanu, ata eza privé, mondele asengo na mbongo te, akotraite nano mutu wana. Après sikoyo asengi yo mbongo oyo otraitele mutu na yo. Asi abenga apofire te ya mbango to batombola Jani bakende hôpital. Apofire te mosala mosika lelo, ndepeta mosoki mosika na mboka mosusu, oyo kuna na mboka mosusu, bavoisin na ye kokokokoko ezalaka nango: "Madame, s'il vous plaît, madame, s'il vous plaît, mon homme est en train de mourir, venez, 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 koko, venez, venez, venez lui porter." Tobenga monikama ou quoi? Biloko mosusu ezali mona, biloko na mosusu mona oyo natoti awa, natikala na justice eke yana, eza bato mosusu baloba loba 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 loba. Soto okobomisa awa, mobali akwei, ye obengi bapompier, basimbi ye, batali, balali mobali mundele. Atiki moto abi toke na biso parce que toyebi te soki akufa yango na nsima biso oke na biso mondele nde tokoka masolo na Afrique banda Afrique eza na Afrique. Mondele asimbi motu atiki motu wana ake na ye 4 heures du temps obengi motu te aya mbangu mpo otombola jani botia na motuka pendant 4 heures du temps. Pourquoi pas ntango ntango mundele ntango bapompier baye bali kosimba simba ye kaka boye bali kobenga bandeko no mbala moko benga bacomédien benga bato nyonso baya mbangu parce que omakena ojani azokende pourquoi osali yango pompier azoya ah pompier tosala nzela ok d'accord on arrive oui mbala moko Allo, fai, fai, eleni, apo, file, tala, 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 yaka sikoyo, yaka sikoyo, yaka sikoyo, okati, ok, bon, allo, nani, bakomaki bazo ebele na France. Oyo il fallait asala. Oyo ye il fallait asala. Bon, il fallait abenga bato baya mbangu, eta pompier azoya, bato basimba Gianni, bacomédien baza wana parce que okomprenaki ke Gianni ndenge aza boye, pourquoi okomprendre ke Gianni aza maoke ya kufa? Pourquoi toki omoni Gianni ndenge aosala ngo bien? Bapompier baye bakei obi eh, nzambe ebi yoka langage ntango bapompier bakei nazaki elo te ebi eh, nzambe nakosuka ndenge nini nake kosokipe na bana mpo bakende classe zata so telefone yango ekota charge kota place oyo te ata telefone so ekota charge po ekota charge. Merci de m'avoir branché de Live. Merci de m'avoir branché de Live. Comment c'est possible ntango bapompier bazoya baye basimbi jani basimbi nzela bakei yo olobi wana émission ye asali ngati abi après alobi eh nzambe nakosuka wapi eh nga nzambe zonga ye eh après nake nasuki mpe na bana ti bana bakende classe natikali kaka nga na ye même soki eza enfant bapompier baya osimba bana te bana bakei classe te. Ayeke eloko moko ya kani avec so nakufela nakufela ezala na motu na yo eloko moko alobaki wana. Yo olobi yango soki nakufi ezala na motu na yo ezali beaucoup. Ya azonga ba te avantie te te ya vraiment ayi kutu yo soki nakufi ezala motu na yo funa pamuka nasutuka nayilomuka biso bakoko oyilomuka nini etie molimo wana na leli ndako ya moto moto na ya sasa otelela eza makamba longo wei eza mpasi koyaka te. Faites très attention longo wei eza ata bolali bana klasi nabongisi bana fa bakende klasi tala boye mais heure wana moto osala nini? Donc pompier ya biso na Kinshasa awa, donc ba pompier ya Kinshasa awa ezaka bazaka na site moko, bazaka na site moko. Soki ba pompier ngo ndenge yango afakitabo na ndenge so na site wana oyo ba pompier yango baza wana sikoyo hôpital moko eza ya privé wana bamiloko eza te. Est-ce que obimaki obeti porte ba français même mindele bala mitema mabe mais mundele moko matala lokola papa mike mike bala bakolongolo alors to osimba ata jani yango benda ata libanda bobenda ye bana baza motuka moko métier métier s'il vous plaît bakota ya kende kaka l'hôpital pourquoi bata nyonso wana. Merci Mutu, merci, merci, merci. So nyonso oyo azoloba oyo yo aconvaincre aconvaincre nga na eloko moko te. Ah oui. Atika biso aluka nde nini oyo akosala aluka nde na fema jani akoloba nini. Qu'est-ce que je vais parler de la famille de Gianni? Conseil opesa ye na conseil opesa ye Gianni sakufa. Akoyoka famille te ya mama de basola nde bande ba Gianni asola na bango te. Nde eloko olobi ke aluka eloko nini oyebisa bango. Oyo nga nakosenga ye. Merci na question nazongi sikoyo. Ah oui. Oyo nga nakosenga ye aluka Bebe aluka aluka famille ya Gianni. Nakoloba ezala Gillette naloba boye mais un jour bazongela aluka famille ya Gianni ndenge akozwa bakomede bayeba te bato mpe bayeba te aluka famille ya Gianni mais ntango koluka famille ya Gianni azolaka bango oyo eza ba réalité oyo eza ba vérité parce que soit raté conversation na famille ya Gianni. Après confession ye na famille ya Djani, soki asoli na famille ya Djani bien te, karma luka. Mais soki asoli bien, moni tosala biloko mosusu boye bien, tala bien, aleki abi ah, oyi moto wana nga na bwaki mpe mbasu, nde kosala pardon na famille na nafukami, oyebisa nga aza moto, aza moto, tala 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 tala, bake famille na mosala soki ba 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 Nayebi ke nani asalaki yango, asalaki yeyo afukami tala futi na kati ase bolimbisi ebima wana wakufi te gloire à Dieu ase aye kofukama. Il faut vérité. Eloko nga nako réfléchir, maintenant réflexion na nga eloko eza mpa na ye eza eloko evandi akoa goitre goitre wana eza mpa na ye nde kofasa il faut aloba ngo vérité. Je faisais si c'est ça tala comme niveau tala pasi ya mutu pasi ya mutu omona wapi ndako moko boye otina na chambre oyo ndenge mwasi na kote bana misato aza na chambre oyo aboti na moto mosusu boniko. Voilà, merci Ibutu. Mais liwa te. Merci papa ya Jean-Pierre na biso. Ya Jean-Pierre, merci vraiment. Osipeli kamoko lelo olobi très important oyo vraiment ekomela bato tout, surtout ba diaspora tout bakomona ba comédien bato tout. Ozalaki plus sujet ya ya la brune concernant émission na ye oyo alekaki epa mon frère Mige, mon confrère Mige na pesi yo biso ozali. Merci na bato tout bolingaka Congo Liziba botalaka biso partout dans le monde entier. Merci, merci ya Pasi Horacio, ya ya baleki, ya ya moko malamu, mama moko kitoko, ya ya bato ya Jolita na pesi yo mbote aussi que ba mbote ebele susi na Gauthier Sey, je te salue. Lui c'est mon frère, mon confrère, je te salue aussi que ya Papi Mboma na pesi yo mbote, ya ya baleki ebele. Euh, toke mwa moke moke koshite na lisolo na biso oyo to déjà plus de 40 minutes déjà tosoli mambo ya Charlie Fray. Tomoni lelo ndeko na biso Sila Bisalu lelo ake ko jouer na ba diaspora poto oyo tomona bango kala ba alisala lotolo mpe ba apo apo tomoni ete pete mbala nsima tomoni bato ebele bazoau bato ebele oyo soki lelo ya Jani azalaki ezala mpe likambo mosusu molimo nde mpema na kimia. Mais créer mwa polémique concernant babi alandi idée ya Dinana oyo idée na déjà asala yango ajoue sa ba Apo Firenze ajoue ba Fendi ba Ariashu bato ebele ebele na poto déjà oyo ye asali bilandalanda. Respecte yango tomona yango te esika kozala yango na telefone. Ba film ezali. Eza te film. Ah, film kojoue se wana kojoue se alandi akolanda par rapport ya nini, akolanda par rapport ya nini soki sila asali yango parce que acomprendre que non, acteur nyonso aza libre, acteur nyonso aza libre atourne na ye, eza mabe te. Soki yo sila kolinga bandeko na ye ya basi na mibali basalaka mosala yango, soki ye nga asala film place bandeko ne wana bazali mabe eza wapi? Eza mabe te, eza kutu aza moto oyo faut koféliciter ye parce que apense na bandeko na ye, apense na banigérien lokuta te. Sila faut koféliciter ye parce que apense na bandeko na ye congolais zaïrois. Abi te il faut osala film moko tokende boye, tobeta boye, tosala boye, tosala boye. Aza badiaspora nyonso asali yango. Bajoué 10 ans passé. Ok, voilà, c'est ça. Lokola Zoa, ça fait 10 ans. Lokola Zoa. Oui. Ezali esengo asepeli ya na mwasi aye kozwa ye asala film esali ye bien. Babisi la bidi nana. Ina déjà salam. Asala ngo ah te natala film yango mpe te, nayebi te soki ndeni batotala soki totala kaka bango bakango mpe ezala mpe différence ebeti combien de cas mpona wana mwana eti na mwana yango te titre nayebi na yango te. Zela kata. Kata. Obi botika biso. Ntango ozoloba omoni te likambo ngo. Dina na bayoki tabanda esila nde atriche. Te, esila kotriche bongo te, nalobi na yo tala kutu sila nano titre ebimi te na histoire na toyebi te, mais tala ye bouge mokili. Yesu mawa. Nanu film ebimi te, nanu titre toyebi te, mais ça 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 déjà pété les plombs. Et c'est bougé déjà mokili. Hein? Ye boni ba dina na foka la no ye na sera na sera misia. Okata, okata, okata. Okata. Te mama ya sera na sera kuna soki eke soki esili alali bafoto ekela soki amana esili yango esima. Mama Sara ezala te nga nakotisa nakotisa ya sa alors mama Sara soki esili kuna po esima aye soki Te basololaka. Ici y a pas comparaison, ça te ici. Basololaka na Sara, babebana. Ayebi te eloko bozoleka biloko mpona motere. So faut seulement ya Sara yo ti to non si ya bisa ya bila basala yango bisa, mais qu'est-ce que toi tu as fait? Il est ntango ezalaka esila bisalu omata okita, c'est bisalu sila mams eza ta na ye deuxième date yango lebeti kuna obisa biso osala mosala. Sila azotravaille, aosala mosala. Eza soni na jalousie ekomi yo. Tala boye, bino bafanatike na boko baloba, mosala bacommentaire oyo bakasi na bada bazaka ndenge nini? Eza bomoi ankatimini ankatimini. Mais président bango kale bandimi. Caleb fandi, Caleb fandi wati soki président Caleb kutu eza papa na bango. En réalité eza, ça langage que ngai motu Jambi, ngai Jaya Jambi, ça langage que moi. Soki président na bango Caleb andimi yango, sila aza, sila aza lokola mama na ye, mama Caleb. Po soki ngambo naza lokola papa na ye, je te dis. Oza nani? Oza nani? Mais Caleb baye na nsima, bapeti baye nsima biso. Ndenge tu omoni bino mabe mabe ya Congolais, mabe ya Congolais, bino mabe na bino Congolais, vérité mpe nayebi te. Nazongisi yo, nayebisi yo, bakale mpe bapeti oyo baye nsima na biso. Avec beaucoup de respect, c'est un président. Avec beaucoup de respect, avec beaucoup de respect, c'est un président, mais baza bato baye nsima na biso. Tanto bali théâtre 96 96 na carrière. Soza papa Caleb. Mais oui, oui. Mama Caleb asali, osali te. Neti nini? Quel spectacle? Tellement na Caleb asia mabebe na Neti nini? Abisa te mbela se. Neti nani? Ba spectacle. Quel spectacle? Badina na ba richesse, ba net mbela ebele pa na ye. Baza ebele, bamwa molopo, batheresia bisi baza na alcool. Atangela yo, baziko baleki pai butu. Boyebisa eziko. Babongo balinga te. Atande, tosola sikoyo. Tozwa pembe. Pembe, baziko baleki pai butu. Olivier takata makambo. Olivier tika bolekanga ngai. Babongo baleki pai butu mpe à son âme. Petit na mwasi akufa, groupe Elombe, ya président Elombe akufa babai butu. Basi mosusu oyo, bafille mosusu oyo, oyo mosusu toke gauche, droite, bapublication na bango balia bai butu. Nayebisi yo, bablaise mokali balia bai butu. Oyobisaka nini? Natuni oyo tisanga sikoyo te, nabimisa zikoa te to bapassage, parce que bato nyonso baleki ba ye, eza passage. Baleki. Mwana ye butu. Yo toyeba te, zikoa te. Yo toyeba, yo toyeba batonga na tenge yo na mana ba te. Ozo comprendre? Qu'est-ce que Yo toyebi kaka coquette. Wana etali yo. Les tout, président Caleb avec beaucoup de respect. C'est un président. Vous comprenez? Misi bato esengela. Yo bimisi kolenge te. Eza problème te. Mais nayebi si otango okende te, oyo asali. Te, asali. Te. Azwi bachaîne ya minene, azwi basponsor ya minene, azwi bavoyage ya minene, avoyage na baartiste, asali baproduction. Quel voyage oyosanga? Baoisangela na njiba, babeke bavio. Voyage oyosanga, oyisanga na nzela boke soki nkela kuna. Quel voyage? Oyo osali ta carrière te, kala basali tondimaka ba. Omoni ya bato mosusu baye, omoni soki osala lobi, on va penser bon spectacle eza boye, spectacle eza boye. Atuna bani na ye répétition lelo, bokesana spectacle eza kuna, parce que biso toa bien formé. Biloko yango ndenge wana. Bacomédien même aza nsima, oza oyebi na expérience aleki yo. Impossible. Moto oyo moto abanda liboso, oyo nsima ozolekaka. Obandaka mais expérience na art na makambo ebele. Sikoyo omoni neti moto wa Jérémi Chabani, ye nakina soki te mutu, parce que ye ezosala spectacle yo moko lokola Jérémi Chabani olingi na terre. Parce que oui, nasala baspectacle na contre couple na nga, les stars du moment, mais nasala lokola Jérémi Chabani asala te. Mon différence, comment Kinshasa Ondimaka mpe baépoque ya bato. Kinshasa, quelle époque? Ya bato basali bawili. Époque ya minute oyo, époque ya minute oyo. Donc amona maître pas formé, bien formé. Wili Mambo adirigea yo kuna, fondimaka Wili Mambo. Sikoyo balukaki. Sikoyo na époque oyo yo, na époque oyo na Congo awa, olinga olinga te, époque ezaka ya deux personnes, c'est Mams na Jérémi Chabani. Vouloir ou pas, vouloir ou pas. Mais kozala bakumba bato te, olobina na oyo babenga Sara Masala, video wana tika Sara tindaka wana. Asisanga kuna yango aza compare ke non te, ndenge eza boye, nga mpe kutu nasi nasala mpoti nayebi bango, nazobisa yo acomédie te, ezalaka tutututuboleka na émission, boleka na émission. Non, ngasi na bandango, je sais comprendre ça, nayebi te. Allez vérifier na chroniqueur nga te, allez vérifier. Lui d'abord tino joie. Oui, c'est pas la Ibuto, je te Ah, mais ça, bien, ok, non? Ndenge tu. Mais ça, bien, que artiste, ok, na yo. Soki na ndenge ateka artiste na joue na problème te, nafinga ye te, na maka ye te, na tula ye te, nayebi kaka asisa makambo, parce que makambo wana eza yango ezopela moto. Il faut d'abord terminer ça pour aller dans ça. Bacomédien boza ndenge mais bato bango badichesse amonani te, makambo ya poto. Na richesse esalami te, esalami so modeko so oza empêché na kosala mosala nde bazala ndeko na bango. Ye na sila baye mabe, asila yango babengi te. Etalama esala film, soma film esali sold out, so okoti botala boyitala basu te. Tala wani, soki richesse aza na temps, azali na temps te, asonama, sinon mama naza na temps ya film, c'est tout, c'est normal. Merci Ibutu. Toke mwa moke sikoyo. Lelo tomoni ndeko na biso, sœur na yo oyo ayeda trop, akabela trop na vie, asunga trop. Ntongo ozoya na ndako, azokabela oyo isi peshanga oyo asali lelo, azongi na YouTube beke abaka akotravaille na YouTube te. Tomoni oyo azongi, asali esprit na ye ebimi na ye te, pression na Esamba na ntango kaka ndambo wana baokima babomili. Sila oyo, Sila, Sila, c'est une femme. Qu'est-ce qu'il vient faire dans les corps des autres? Tout le monde pète les plombs, tout le monde. Mais ntango kaka ndambo te, besongo ndambo te, bakokima molili bakati mosu azali mbangu. Surtout Mais nde baka ozonga lisusu YouTube, omoni azongi YouTube. Azongi ntango aza bayembaka fimbu fimbu wana wana. Nzambe na ngai, omoni bato sikoyo fo asala ndenge il faut pas plonger, pas soutenir ndeko na bango te, ma pas soutenir ça, pas soutenir. Basila sila obongisa bato. Mais c'est ça nga alingi l'état congolais asola sila, ayebisa ye ntango soki te osala film apo sino ezali aide bato mosusu. Si la suspension de l'état congolais, tu vas travailler après 6 mois, bato mosusu bazwa mpe na c'est très nécessaire, bazwa espace. Or sikoyo yo bile na osala so na YouTube te. Soki moto oyo na sasa YouTube te, ça eza eza quelque part eza injure. Soki bato basala na YouTube, donc na kosala soki na te na ken ye video na ye na ken okutana président lobi non, je vais travailler bona ye eloko kozwa mayele mosusu, ah, bata kopesa lokasa eza masumu. Eza elombe basila misalu, bamama linga, bamama bato ebele bazali. Est ce que akoconsulte bango te batravaille po bapesa mayele mosusu ya théâtre? Esali nga mpasi nakaki na Nigeria, bayeli nyonso na Nigeria. Quoi, Nigeria bien soutenu par l'état, l'état nigérien, po biso ozwa yango te. Nigeria basoutenaka ye, so biso atozwaka biso yango te. Soki dépense oyo Nigeria asalaka bimisaka, parce que ya kobimisa montant wana, bato bavoye 5 personnes bakende, bakejouer na Londres, bakejouer na Londres, 10 personnes bakojouer na Côte d'Ivoire, bake Côte d'Ivoire, 15. Ça veut dire, est ce que biloko wana tokosala mofu bien réfléchir? Eza idée mabe te, asa idée bien. Na encourageaki ye, papa idée na ye aza nango, na découragé mpe ye te, mais fallait consulter baancien comédien congolais. Ntango komisala ngo ezali film ya Nigéria, eza te, baza kutu te. Basala interview awa, namona moto moto abongisa mosala bandala so na moto moto abongisa soki na basala interview. Biso tolanda, tolanda groupe Salongo seko na Nigeria, toyekola, totala groupe Salongo nde théâtre esalama, totomodifie mokie kaka bango koloba bango. So otiki ekokende na ndenge to te crois que soki l'État congolais atie bambo, bapesi mbongo bino, vous allez travailler maintenant. Nigeria tia yo, RDC tia ye, totala suite, papa. Mopesi la bonne chance. Opesi bonne chance, napesi bonne chance, mais baestra molili nde bacherche okima na comprendre mpe. Mais eda bongo ede aida oto. Te, aidanga te. Ozalazala bino nyonso. Te, c'est ma sœur, aidanga te, toyebani très bien. Ofungole baporte. Toyebani très bien, ndenge tokolinga te. Nayebisi yo yango ndenge mo bato balobaka biloko bo balobaka so te, bango komona ya Jean-Pierre alobaka mama koselaka makambo te. Naojoue, naojoue na problème te, c'est ça te. Mpe maintenant aidanga trop, aidanga trop te. Te, akabela neti mingi, mais la seule moto akabelanga na vie eza Belvi, parce que place oyo olikokata ngo bakabelanga, akabelanga, okabelanga apa makambo mosusu, okabelanga mo osenge ebe boye, osenge, osenge nakabelanga bacomédien nyonso ya théâtre, c'est Belvi. Ntango nakufi, nazi problème na famille na ngai, moto asuki na ngai Cécile Alisa. C'est vrai, naocritique ye na ba n'importe quoi série wana, mais moto azwaka mbongo na ntina Cécile Alisa. Moto akokabelanga mokie, c'est Dinana. Te, koloba bongo eza. Merci. Donc là ozosalenga pa Olivier lelo na suka, mais tomoni ndeko na biso Gingombe alobi ke nde eza boye, babalonisa théâtre, ezali Vincent azobebisa théâtre na sb, toujours panza bacomédien. Ils vont souffrir, ils vont souffrir. Maintenant mnati moto ateka esila ça, ils vont souffrir. C'est la jalousie, le cœur de l'homme, motema moto. Vincent asali, Vincent asali soki Vincent nde toamboza théâtre, asila biso tobesa théâtre, mais tia spectacle na yo, mingisa bato na showbiz. Soki bato baye te, soki sila asali video, sila bokende na showbiz te, nde oyebi sila aza mabe. Toyebi na temps kosala nde makambo Gingombe alobi bongo, edépendre na Gingombe, mais quand même Gingombe acréé ata spectacle moko, atia 500 francs, 500. Nini? Asala, acréé ata spectacle, ata entrée 500 francs, ata ope na ville te, na Gombe compliqué biso, ata na makalo. Okomprendre pour dire quoi? Bato nyonso bazoloba wana, Vincent, Vincent azali. Pesa na leka Vincent. So solo ma Vincent calcul yango tsela biso moto oyo. Babengi yo. Soki oboyi na yo, likolo ekoya te. SB est travaillé. SB est travaillé. Et là eza yo moko buzoba ya yo moko parce que oza acteur actrice. Musala musala yo moko. Bino combien de personnes babengaka songa yo? Oui, combien de personnes babengaka songa yo? Natala, ngai natala. Na SB na joie, na joie tu toi. Au joie, au joie sur SB te. Au joie kabi. Il y a un temps pour tout. Ah oui. Na vanda. On va nous qu'il moi 15 minutes. Na ke naza na à l'aise. C'est ça non 15 minutes. Hein? C'est qu'il y a 15 minutes, c'est pas plus monsieur. Nasala erreur na fini voice oyo ekomi baleke tu mais komi nzembo. Voice oyo ekomi baleke tu na retire na longoli na Écoute, déjà, tu vois, t'es Ah oui. C'est un monstre, hein? Ben oui, moi j'ai fait ça. Voilà, merci d'avoir abonné. C'est la silisa. Ezali jalousie. Il y a Yingo, Ezali jalousie. Batika sila ça. Yingo, mais soit amoni keno, sila moto abebisa mosala na Vincent. Po tomonaka sila moto abebisa mosala, atiaka ba spectacle na ye. Sikoyo, soki Vincent aleki alobi bokende spectacle ya Gingombe te. Koma be. Soki sila bokende spectacle ya Gingombe te, wana ekoma be. Tomona ntango oyo moto asala ba spectacle tomona. Ba œuvre etikalaka. Koma ba film, ba film etikalaka. Tokomi na temps ya bongo. Nayebi te, Vincent na moto, ah, c'est de distraction. Eko tokomi ba Maribel. Ozomona? Eza kaka ba jalousie. Ça veut dire batika basala mosala ndenge esengeli basala. Oza comédien, soki babengi yo ke yo jouer, oke partout babengi ofosa mosala na yo. Kolinga te ke ote babebisi théâtre etali boye, esila misala. Est-ce que ozoloba mpenza na motema no ya solo mpenza oyo Nzambe atyaki? Ozoloba est-ce que vraiment na motema no ya se mpenza to ozoloba kaka mpo mokili emona ke non odefendre moto nyonso oyo eza mato ndima moto après c'est l'homme à son époque eza époque na ye moto oyo Maribel après Maribel natia baza bafanatike nyonso ntango ozokota na Maribel avec oza na jus na jus de Maribel na fin na yo de comment on appelle nini vin de gymnase. Merci beaucoup. Oui, nakomi ba 666 te. Parce que déjà déjà molayi si la déjà déjà félicitations à osala mosala kitoko. Merci na ya Pasi Horacio Yaya, merci na Jenny Matumo na Jute Sali, merci na Gisèle Tati Mama Version Motema Prince Jiko Winnie. Merci na bato nyonso oyo bolingaka Leketchou. Na oyo bolingi botrike ngai me bokokoka ngai te, naza mwana Nzambe. Merci na bato tout bozala wana, bolingaka bino trop. Merci na yo Ibudu. Oui, merci beaucoup. Ouais. Merci beaucoup na Blanchard Kilombo, boss de la boss. En tout cas, merci beaucoup na beaucoup kama ntina na États-Unis. Merci na bato nyonso bolingaka ya Jean-P et surtout mingi na Lisaba Cook. Napesi bino merci epa bozali. Toujours, je suis là et puis napesa numéro na nga susu 2026 plus 243 89 12 65 094 plus 243 89 12 65 094. Botika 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 biloko loba bosala nde mosala, il est temps. Voilà. Merci na bino, tomonani à la prochaine. Bye.